Ngande wa mwana boku mnanga John. Iloko ni sana l'accent ngopo bamona. Na kanisi ya mwana, poche ya mwana tala ne mwana azo vivre toilette bimara place oyo. Donc neza wenena sombele coca abi ko sombela ngate po ekotondisa ngo rapide. Gloire salté ngo salanga limu nanga popolo na koma pe na ka o. Mais na pesika merci pe na Nzambe. Na ndenge neloko moko musolinga baksa maliboso. Mais bakuti su balongoli yango ngapi. Nga Denis pe asunga mwana awa na ka ona zalongo. Muchope yanga libanya na minicho. Ana kshasa mama nga zeki faze papa nga faze. So baza ya kambe dala lo bapone na bela maladi bo. Jamais na okanga mutema. Ngani bo. Navana ndakute. Ya teka mutakosa koma ndaku navana ndakute. Nako libanda. Yoko na ndoli ya salte ngo selinga pona zala bo. But o bazoke ne kokosa kakonga mwana bongo bati kokosa po baya zo ngabali akambongo. Ba abe basunga ngati na kala ngope ko sete ko sila. Bosunga yepe komni mama afo. O papa ya tiepe mudaseli pe pona ngazala. Ko mwana mwana lelo eza Nzambe donc na pambolo orphelinat. Donne-moi la force d'avancer. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de $5 000. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Ntsele au bord du fleuve, Daipen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poulmalebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Merci Balandia Casa Dadi TV, merci Nabande kwa nouvelle tendance, Nabane so pe sabiso confiance parce que biso tolobaka ki toza prêt pour recela bunu musala partout écoutera biso to kendara pour que bozala informé pour que bozala servi bobi ke musala oza musala pas si to nyo kwa rapport na recela ngoma tebi ke lifuti et ko utaka ke pa ina Nzambe. Alors to mona ki na ba réseaux sociaux ba image circulaire ki ya mwana moko oyo ba sala ki opération simbakate et mwana wana akoma recela toilette na libumu awume na ba passe na ba souffrance et maintenant orphelinat babane ko soutenir et babane ko sunga mais bakoma ki na suka ba moni non il faut to intervenir ndenge ndeko moko ya orphelin bisinga bi même kolo Yesu alembaki akoyeka la goni ako suko mema nini ekulusu na été mais grâce à batu bayaki wana Simon de Sirène ayaki wana atombola pene ekulusu amema wa kenda nango ti esika ba kende ko baka Jésus donc orphelin ba komi na suka malgré bazana ba moyen ba problème leke belé et bah ça qui appelle na batu nyonso ba ko sunga et c'est ainsi que maman na biso dadi na ba maman nyonso na ba papa nyonso a diaspora ba kota ki likam o vraiment ba tseki ba moyen en jeu de façon que moi na oyo azala vraiment opérer pour que akwa ko revenir na bon sens na e akwa ko zo santé ya malamu. C'est pourquoi tozana na plateau donc intervention to salango avant qu'azala opérer parce que bientôt nous allons opérer. Mais na ko signifier na batumi o bazona na biso il y a eu beaucoup de gens oyo bayoka ki pe ba mona ki image oyo bozoli na bo soutenir bo aider bato ba numéroté bozwa numéro mutu moko te bo aider kaka na adresse ya orphelinat eza na quartier 1 na kasi tozana bango awa
ba opesa biso ba détail nyonso. Donc yo muto olanda élément au partout au Rolanda. Tous a besoin de sungi ya mutu moko te parce que batu babimi ebele pour na intervenir na kamono. Na monde que mono azaka mwana nzambe. Parce que ndenge batu miteme tuti basali sa mono e ya pamba te belé to ti kuna na hôpital to monde bazo nyo comme mais soki batu basimi motema pour na mono c'est que nzambe n'intervenir alingite mono akufa alingite mono azo problème. C'est pourquoi na sengi na régime bo fungola biso image to so na bandeko bonjour papa. Oui, bonjour. Comment on a ni papa? Papa Yachi. Papa Yachi. Oui. OK, papa Yachi ozana ni orphelinat. Sima mikono moko ozana ni orphelinat. Orphelinat na sans cadrer pour la bana orphelinat. Vous encadrez pour la bana orphelinat. Oui. Alors moi na oyo bobani ko soutenir depuis quand? Bon moi na oyo en tout cas to umela mais problème ya moi oyo na bandi na problème awa. Simba ka loboko moko que moi oyo azaraki moi na ri. Donc tant que maman na ye azaraki fazer. OK. Papa na ye pe fazer. Papa na ye selon histoire na problème moko elekaki na wenze kuna soki babokaki dépôt moko boye baye ko kanga bango ake prison umela pe na prison kufa. Siko ko kufa ki mama tikala na mwana umeli pe mwa muke abeli fièvre jaune. Ko bela fièvre jaune mal soigné mama pe akufi. Mwana tikali ka ndenge wana ti a umeli mwa mukepe abandi ko bela petif donc ba fièvre zo beta yi moite mais amoni que non en tout cas na vivre boite papa moko azuye akine na commune pour ba mema ina orphelinat pour yo vivre susu na balabala te donc na commune basali dossier na e ba ina orphelinat mais to vendre na orphelinat ti to boni ando bela lisusu to ke to traiter na ndenge sengeli donc azongi ndako ba fièvre zo continuer na se alibumu ba to zongi so hôpital musu ba bino faut que ndé échographie selon médecin to ke échographie ba moni tache na intestin ndé ba lobi non il faut to kende na hôpital musu munene pour ba kende fuka opération ndé ngona to benga médecin oyo aza spécialiste na opération ya lobi non na za suna kan c'est taté na koma kan chat ndé abenga biso kuna directement il va côté que sur échographie ba moni trace après avoir traité mon tâche na intestin de basala qui est intervention rapide donc il y a comment il a niveau mo OK azolia sous tazo melate akomi kongulu maneti nyoka d'ailleurs ba pasola ye ba moni muchopo ya mo mulai tâche mwindu donc toboka biloko azako lia ezako ko ya nanzo nzoto siko nenga za wana herba si opération na ye il paraît-il que na salle d'op akufaki le médecin ko bima libanda pour expliquer pe ba médecin mususu bazonga kuna bakuti alamuki donc na ndenge timono to vivre ne lelo moi quelque temps pe appendicite et toboki appendicite et toboki le temps que bazo sala anyo sazoki deux opérations non mais balandele ba suivre ti ba yo bimisaye que azwana no moi temps ya libanda to vendre no felati ya ko récupérer nzoto parce que akonda ki mingi donc totali na makoki o biso to zana ngo po to utine musika makoki peneza sute omoni to sala ki mo intervention que mutamutema malamu nzambe ko toucher to asunga ye. Merci maman so mikona no ebisa biso babi yonde mutu o yebi mwana yondo boko lié banda ayaki na bajni na ofelina kuna na biso presque à sali auto kende ba 2 ans. 2 ans. Yo muto zala kana ye. Nga mutu nazala na ye, nga mutu nakipaka ye. Nazape mama o nasima mala liloba nzambe. OK. Nazali mondimi ya église ya papa Walesa. OK. Nasima mama na nzambe na mutema bunzambe. Bongo okende ko yebisa Walesa to za na kao po ya kabela kutu batu bambongo baba mapangu. Bongo okende ko yebisite ka mwana ho pona nini. Bon, ndenge ya komona boye ndenge ozo filmer akoya. OK. Mais yo yebisa no yete ti okenda église okeka osambeli aussi na ye basambeli po na ye. Akenda déjà pas Walesa. Dernièrement tokenda ki jour ango dimanche ango ezalaki ya mariage. OK. Papa amonaki avant ça ke pe asambelaki po na ye mais ayebisa ke na kobenga. OK. Soki
makambo nyonso esili na kobenga mwana tosolola. Mais jusque-là na bengi te. Jusque-là na bengi biso te. Mais nayebi ke akoya. OK. Naza na kondima ke akoya. Napesi na mbote na bamama na biso bisika nyonso bozali. Bisika bozolanda biso bipai nyonso na monde entier. Napesi bino mbote. Nga kombo na nga mama Afo Nkuluntu. Nazo kipe pona bebe na biso John. Ngai nde mutu naza na ye na hôpital kolandela ye makambo na ye nyonso ezalaka epa na ngai pe nazali pe na bana mais natali bana na nga te natiki bana na nga na ye pe kosunga muninga na bango lokola pe bino bato bozolanda biso ndenge tosengaki lisungi bozala pe na motema lokola ya ngai. Bon, moi la bandaki kobela vraiment belaki mingi na kati ya centre pe ba dépenser mbongo ebele po hôpital ya liboso eza kaka ote ya liboso akotaki kuna na cité na centre moko na cité kuna na Pascal esimbi te tokoti eko batali balobi ke libumu na ye eza na mbuma moko na kati. Bamona ki mbuma wana basengaki ke il faut intervention ya opération basengaki $2000. Tozaki na makoki ana te yango na pe mama na biso moko Mireille Mutangu atango ayokaki lisolo ya mwana oyo aye kowelela ye aye kozwa komema eti na kachat na médecin directeur bayebani na ye alobaki nanu teke mwana centre alobaki mwana ya camarade na nga. OK. Nde bawelelaki ye bakotse na salle d'op nde basali ye mbangu azalaki neti supporter na médecin directeur wana vraiment baza pe motema malamu te na bango ebele merci na bango nde basoutenaki ye na ba kosala ye opération mbangu topesaki ata eloko te. Topesaki ate eloko te po ete pe tozalaki na eloko te na maboko. Ti ordonnance makamutu biso pe tobandi kopesa ko dépenser vraiment oyo mukolo centre dépensaki na bakisi vraiment ba $1200 oyo asombi bakisi ya mwana oyo ti lelo bomoni mwana oyo akomi na point ya boye. Siko na point ya boye bandeko nanga ezosenga lisungi. Tosengi na ba yaya, ba mama, ba tata, na ba konzi na biso ya mboka. Bobo sala te kosala bolampo na bana nyonso o bazozanga lokola bana bitike. Yeyo azali na mesa pe na ba centre pe mususu. Bobo sana kosala bolamu te nyonso nzambe wana azali kolo akobosa na te pona kopambola bino. Merci maman. Tozonga pa na yo kombo nani? John. Ça va? Ça va bien. Simba na micro. John. Na sepe no makasi na mono za nzunzu za courageux hein. Ça va John? John oui ça bateau talonini partout dans le monde. Simba ka boy John, ça va boy. Ogoye bisa bato ba Orlando na mokili mobimba nini pona kano parce que toyebi ke biso to na soutien oyo mama dadi atindi na bande ko mususu to ko ba mabiso mama monta awate na bande ko mususu batindi ya diaspora bazo soutenir yo kana weza mwa mulai parce que il faut pas intervenir dans opération après opération le susu il faut ko baksa suka bambongo bambongo alors o batindi ko quitter ezana nuka ka une partie ya ko sa volonté bambongo mususu ko ya. Alors, yo elo nyozo yibisa na mokili momba bato bamona ke ba TikTok bamona ke elo nyoko senga. Ngai naloba merci na mujina sa sungi ngai ngande bomo nga boko munanga John. Na kishasa papa te mama te. Na epe mama na nga alaksinga famille te, papa nga palaksinga famille te. But o bazoke ne kokosa ka ke nga mwana bongo bati kokosa po ba yazo nga bali akambongo. Ngai naloba nga na kishasa mama nga zeki faze papa nga faze. So bazala kambe dala loba pone na bela maladi bo jamais na okanga mutema ngani bo nanga ya papa te nanga na mama te ba mama oyo opo osunga ba pe bosunga ngai mama Denise pe oyo sunga nga mwana awa naka ona zalongo muchope nga libanya na minicho osunga nga pardon pesa ko salinga pasi na kina posa rolela Tarola Sima papa merci naza battu par rapport à tant loba
et ça n'a pas si moko na motema na ebité donc ma miso etambola na miso mokili oyo bato batanga bible baebi bible lobi boye bolingo ekosi la biso na mokola suka pona nini parce que il y aura des gens au bakoya bakoma kosaka na vérité bakoya kosala makambo ya lokuta ndenge tozomona le ba pasteur bakosala mankiona moko uti ko boma mwana bato amilisi mwana bébé drogue po akosa ke mwana na kufi po asekwisa ye mwana na kufi ya solo akosa ba makambo oyo lelo bato bele ba sunga suba orphelinat te parce que za na bato musu basali ba orphelinat ya cop do atia orphelinat wana po za ba mbongo aliaka na sima ba orphelinat tozomona bango ba musu pe bazo tambola tamona ba ba frère ba musu ba tamona ba bisi tout ça mais il y a aussi de vrais orphelins o bazana besoin lisungi oyo bato malamu e ba mona bango ezate likolo ya bato mabe o ba telemi liboso bazo ko empêcher bato malamu o bato bakoko salisa c'est pourquoi bible lobaki boye bato ya malamu to koyeba bango ndeti ka oyo ndeko na ngai na ebite nini to kokosa to koyo sala théâtre to ba fanti ya nini boki mwana koloba loko on eza na l'accent mo pa mona na kanisi ya mwana poche ya mwana tala ndenge mwana azo vivre toilette bi mara place oyo donc neza wena na sombele koka abi ko sombela ngate po e ko tondisa ngo rapide donc faut na likene ko liaka ta mo fufu na mo papa ozana bana kitsa pardon kitsa mwana ngai ozana bana vie ya mutu eza sacré tant to baka vie eza sacré vie eza na maboko nzambe mais tant ozomona kabo ozana mbongo na ndako vandisi mama dadi nzamba pambola yo na bandeko nyoso en plus je veux dire ceci eza na bandeko to kutena bango na kanchati parce que eza na kanchati eza na bandeko ba yepe ko soutenir ba yepe na ba moyen baza kuna na bambongo na bango donc quand autre bité que ezo senga $2,000 te $3,000 te senga au-delà pourquoi parce que même dans fait les sika ya zalaka so ba si so ça l'opération en zone on fait na ba problème ya ba toilette papa ba problème ni besoin nango mais ka ko expliquer biso on fait même ne fonctionner ndeni orphelinat eza na fonds propre nanu ya kolo orphelinat jusque là azui financement te et puis à se bazaki mingi nanu na ba traitement ya mwana oyo bendie ezana médecin moko to bandaki ne kuna ayako tala mwana oyo alobi ke non nzambe alingi mwana oyo mais soki bolandaki ba hôpital mususu bonga ba perdre mwana po biso to ba médecin mais ndenge to monela mwana ke non to so to sale intervention au hôpital na biso ke to opérer nga kufa mais ko mwana mwana lelo eza nzambe donc na pambolo orphelinat. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. À vous qui ont un grand cœur. Bino bao mitema nzamba pesa bino mitema malamu. Mitema kusunga. Fondation Alendele na orphelinat Christ Rédempteur bana posa na bino. Bana posa lisungi na bino. Bano baboti bakenda. Bano bazala moya kotanga te. Bato bana besoin lisungi. Bino bato wala mitema malamu. To wana posa ya lisungi na bino na orphelinat Christ Rédempteur, la Katia Fondation Alendel. Kanise loko. Eza yondolo bakie, ozanzambe ya bana bitike, yo mokolo bakie, osungaka basi bakufela mibali, pona nini pasi ya boye o nzambe. Ils ont besoin de vous, de votre pain, de votre bouteille d'eau, de votre soutien. Et ça serait une bénédiction pour vous. Pour votre famille. Que Dieu vous bénisse.
mawa na yo. C'est-à-dire orphelinat est un fonds propre yandeko mwasi. Et puis ndeko mwasi azo dépenser parce que ça une révélation et pas naïe. Alors bien encore perdre âme oyote. Et puis oyo tozo ko pesa sous matondo eza Mireille Mutango. Grâce à Mireille nde mwana oyo azui guérison. Donc ceux qui to sambriaka même ba médecin na babike koto tonto ko raté. Mais Mireille asali ke mwana ya mona. OK na ekuna na ni. Mireille za papa mbolo mama Mireille akanisa bana na yo. Donc le souci na biso ça que non. On a un orphelinat, ça baisse. Donc, problème ni besoin problème alimentaire et puis problème ya kofuta ndako. Tozo futi la ndako wana munene wana moni bana wana nyonso. Donc jusque là maman wana kaka poche propre. Donc tozo senga nyongo eza et puis problème alimentaire na yo moni bana bazotanga na frère ye moko azotangisa bana wana nyonso. Bongo toilette wana mona ki. Toilette wana etonda ki faut be pango sengela ki moi ba merci pour ça maman za la mo ba détail pour pesa. Loba maman, ba détail no pour ça par rapport ya. Ba de konanga na lingi na loba toza na centre orphelinat. Vraiment toza na difficulté ebele makasi. Toza ya kokokate. Toza vraiment na bosenga ya biloko pe ebele ezangi biso. Tala na minute neti toilette eza kotonda tozo lukambongo ya kopepa ya ko mutuka po ba pepa toilette eza te bana pe bazolia na pasi makoki eza te mama chouchou azaka ka liboko moko ye moko na baka oyo eucho leka oyo na betape wana leki donc asuki azomona te asala nini soki ke bomoni biso bandeko tobimi boye na télé pote bomona biso seke toye pona esengo te mais toye pona pasi pe bible yango moko ezoloba ke bolela na ba o bazolela bosepela na ba o bazosepela bandeko na ngai yango nozomona toye na kosepela kolela pe na bana nzambe tosepela pe lisusu na bana nzambe bokanga mutema te bosunga biso bana ifu batanga bana ebele ba muke bazotanga te mosusu bazotanga bon ba misusu bazozo ba formation vraiment mbongo makoki ezate ba école pe bazotanga ya l'état kotanga malunga pe ezate donc toza pe na posa bana na ba vivre lokola bana nyonso baloba pe balopoto baloba pe ba anglais ba minoko nyonso lokola bana nyonso ba vivre vraiment elo to singa na bino bofungola mutema pardon bandeko nanga batasa nanga ba mama nanga bo koka merci pesa ya zana kamali koloba continue ngana ngina loba boy mama obomoni ye mutu mama obomoni ye mtasala asali pona ngala zala pe ofailna yango isali pona za posana libanda mbema kokezati na va libanda ta mama monante papa pa monanite na tango pe na komi na ko na ka o mama nga bimisi sanga fante abimi papa nga pa bimise lokote pe famille nga bimise lokote yango ngina loba mama onda sunginga abe basunga nga tina kala ngo pe ko sete ko sila bosunga epe comme ni mama afo o papa ya tie pe mudasel pe pona nga zala pango tubamba nga no felna na inde na komi papa te mama te ku babenga lang babikena na komi to ko so bote na kela komi na dekla bakamunya songo mwenga va no felna na maladi nanga na va na ndakute ya te ko mutako sa ko ma ndaku na va na ndakute na ko libanda yoko na ndoli ya salte ngo selinga pona zala boy wako yao nini na ko samba na ngoma na ko li di banda
biloko asalite yango esalinga libumu na nga papa lelo nakoma mpe na ka o me napesika merci mpe na nzambe na ndenge na eloko moko mosulinga ebakisama liboso mais bakuti su balongoli yango yango apesi ndambe merci. Merci beaucoup. Merci na baonyo sobozi occasion ya kolanda biso. Je pense que to ko umela te pona koloba makambo ça fait mal au cœur et ça la passe. Maman nzamba pambola yo. Awana komitungisa mate atunaki de qui suis le débiteur. Nzamba tuna nana nyongwa nani. Donc nzamba za muto akima bato nyongo te. Ye pena ka pena bina nana nyongo na futa ye. Ye moka bimaka ko futa yo akozomiselo ya mingi même pour la santé na yo moko même ya bana un jour so za na problème loba souviens-toi de moi. Kanisa nzembo pasteur il faut qu'on dise souviens-toi de moi. Souviens-toi de mon papa Emba quand il appellera tes élus. Na koloba boye. Orphelinat, papa pesanga na adresse orphelinat, ça pesa adresse orphelinat pour na bato nyonso ba kolinga. Boya na orphelinat kosunga. Kosunga avant zelana peso maluba. Soko li kosunga mwana oyo. Ko passer na numéro a mutu te. Ko passer na adresse a mutu te. Kende na orphelinat okuta bato parce que maman wa sa na orphelinat, papa wa sa na orphelinat. Biso kaza dadi, mama dadi, ye mutu a monaki vidéo oyo nda asali appel na bato diaspora ba collecter ba mbongo nda tindi to ko pesa na bato ya orphelinat babi na biso azana hôpital to landieti na kanchati donc chez nous tozali tout ça pembe na kanchati to landieti na kanchati to futi ba transport to yeliso na plateau pour que to sala élément oyo to lobi ke lisungi esila kate. Parce que tu es bien koya lobité parce que faut pas intervenir tu es bien munga na soko salango samedi soko salango vendredi soko salango lundi tu es bien nanté mais du moins que on a déjà payé quelques frais aux ezalaki ya bambon au tozaki nango par rapport à facture ba sengaki bande ko musupe ba yé ba région de biso to na 3 bande ko bazakuna ba ba tie ba moyen de façon que moi na oza la bien dans la minute on est azabo azangi kista zangi lokote mais tout la suite ya makambo zoya après opération et à kolia na ye maman oyo batono so baza en charge na donc ba na besoin mbongo. To sali pa peine na maman Denise na bande ko nyonso o bazona na biso bato bakomba bakambaka mboka oyo soki bokoya na soutien mwana oyo nzamba kopambola bino lipamboli eza koya na orphelinat eza personnel te soko ozwi okena orphelinat tiki nzamba kopambola nyonso ezoya pona mwana oyo azala malamu lobiso to moni basali opération et que opération ezonge malamu akozonga suna plateau oyo pona kwa kopesa bino susu merci bobosa na te. Et ça, quand maman m'a dit que bota te. Maman a mosala nzamba leka mikolonio, ça leka mikolonio, ça bingi mo bana bisi oh. Tala papa oyo leka kwa za mosala nzamba solo mo bana nga. To ko pese sikate ala la ka olia kenda ko la kuna zonga ka boy. Tang ba pesa ki esika atuna ki bango bozana posa nini. Ozana za na posa ko bota. Ozana za na posa leka mo songolo. Ozana za malade zona na hôpital, na ba hôpital. Ozana ba mbongo ebele. Wana esika ko tsango te. Sala transfert. Tindela mwana oyo. Omona msu nzamba ko sokipe na kana yo. Mosala nzamba tanga lala ki wana. Souvent on a tourné bango ndako bwana likamnini oh to botaka serviteur na biseke mukonzi babotaka te mamana ayikoza mwana ayebisa bango ke ndenge bosalisi mosali na nzambe boyebake bokoza mwana oyo azali orphelin bible obi ke nzambe azali papa bana bitike alors soki osalisi mwana bitike yeba ko déficit nzambe moto déficit nzambe atende kolo mokili oyo c'est-à-dire nzambe akozongisela yo merci na bao nyonso ba sungi biso mama dadi vraiment topesi yo merci mingi na acte oyo sali pona ko soutenir na ba fond oyo nyonso et uti ko ya awa donc mama Dadikasa, merci na nyonso sali vraiment tous reconnaissant parce que chaîne oyo ezali ya Kasa Dadi donc il y a maman oyo a eu initiative ya ko sala appel de fonds pour na ko soutenir mwana oyo vraiment nzambe apambola na obasi batie parce que appel de fonds ça toujours lancé bato azotina bambongo bato partout bato Afrique du Sud bato Kisasa bato tina bambongo nyonso tuza kozwa tuza ko tiango to yena bango comme état batema bomona ke non mbongo botini za pona biso to liate za pona mwana pona kosunga ye to sengi pe parce que hôpital wana eza ya l'état to sengi pe na ba kondi bakokota pe makambo nzambe apambola bino na ebité papa au perception adresse ya orphelinat kezali. Oui, adresse orphelinat eza na masina sans fil. Masina sans fil. Donc toza na entrée à Matankumu na poste radio Kala. Donc na si ma référence est témoin de Jéhovah veni qui fouille 1. Qui fouille 1. Parce que ça deux qui fouille. Qui fouille 1 numéro 43B. Donc toza na si ma référence na biso eza témoin de Jéhovah. Pourquoi ça na boulevard aux muta moto.
que tika nga na témoin de Jéhovah parce que témoin de Jéhovah ça na qu'il faut un donc so comme na témoin de Jéhovah toza à 15 mètres na témoin de Jéhovah. OK. Oui. Merci beaucoup nakosenga ozali kamolo ba maman merci. Ngam nalingi na loba bandeko nanga ofelina ezali na sans fil soki outi côté ya bazando côté bangale mawapi okita na très na battoir ozwi mutuka na moto na battoir oyebisi kaka bana moto botika nga na ofelina ya kifo 1 numéro 43 kabango bakoya kotika yo tina porte ya centre wana. Okay. Merci. Na sengi na basali ya nzambe baono so balandi élément oyo. Il n'a pas besoin seulement ya docteur pour na salle opération mais toi a besoin intervention ya nzambe ya Jésus-Christ oza docteur ya ba docteur. Bo sambela pona mwana oyo et que intervention mukolo ba simba eleka malamu to moni so en vie parce que étape wana ezaka étape ya soit mutaleki na bomoi soit mutaleki na kufa mais to senga na nzambe wa pesa rabatu bomoi nzambe akotilika mwana oyo akotilika mwana oti na suka na kanisi tokutani prochainement soki tozui élément mususu ya sika tokozonga pona kwa ko informer bino tokutani prochainement. Hallelujah. Zambe na Abrahama Isaac na Yakobo Daniele na libula bakosi baye baluka yo na solo baluka yo na komikitisa omimonisa na bango ponini na ngate Oh mon Dieu, délivre-moi de tous mes ennemis, car c'est toi qui défends ma cause. Exauce ma prière. L'Éternel redonna le sourire à son visage, consola son cœur. Natie elikia na ngai epa na yo, po nayebi ete obongwanaka te. Pangwisa pinzoli na